Merci, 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 merci. Merci, chers amis téléspectateurs. Merci, Bananzambe Nyoso. Merci, Bandeko Nyoso Bozolanda Ngai. Merci, Libota Nanzambe. Merci, Peuple de Dieu. Oye Bozolanda Ngai. Depuis Afrique du Sud. Merci, Bananzambe Nyoso Bozolanda Ngai. Outa Belgique, France. Bozolanda Ngai na Chine. Ozolanda ngai na Zambie, na Kolwezi, Lubumbashi. Ozolanda ngai na Kisangani, Boyoma. Que le Seigneur te bénisse. Zambalola pambola yo. Pona journée à l'élo. Tu reviens tes versets du jour. Tu reviens chaque jour. Tu la gana yo na tongo. Poto kumisa Nzambe longo. Poto tombola Nzambe. Poto pesa Nzambe merci. Pour la mouki na tongo à l'élo. Peut-être Ozakina Makambebele à Kosa, mais Ozinga, la télévision à côté, mais ça dans quelques minutes pour continuer Moussa na yo bien dans le Seigneur. Pour la Kolamuka, ils ont l'habitude de mais ils ont la moment malamu oyo yo kozwa. Pour y pour réfléchir la vie na yo. Otala ke nana zo sala bomoy. Nana zo pesa makasi, ils ont Nzambe. Et yo olamuki sur la tongo lelo. Yeba eke nkolo apesi opportunité wana pamba te. Yeba eke nkolo apesi ngolu wana pamba te. Yeba eke nkolo apesi makoki wana pamba te. Yeba eke nkolo asali ete omona lisusu journée lelo pamba te. Mais Nzambe apesi makoki po ete ntango ozolamuka na tongo oyeba koyebisa ete merci. Nalingi mutu moko ayebisa no deja Nzambe merci. Mutu moko ayebisa nkolo ete napesi merci mpona bolamu osalinga. Pour la journée à l'élo, pour la tongo à l'élo, au tobenga avec les versets du jour. Merci pour la bande de Konyoso. Oye boza kolanda biso, c'est rito en Afrique du Sud. Zamba pambola yo, zamba pambola bande de Konyoso, vous pouvez savoir biso confiance. Ya kolanda biso chaque tongo, na snack matin, l'autre za tongo à l'élo, na pesio, merci, au pambola mesika Rosalie. Alors, maman na likamona tongo à l'élo, au toko pesa yo comme verset du jour. Et te oye bana kobima na yango. Esika nyonso kotambola oyeba na kotambola na journal lelo nous allons parler sur la grâce tokoloba na weta lingolu likamwa bengi ngolu ezanini yango nde tokolobela tozala mokanda na Luc chapitre 23 verset 41 esika oyo nakotanga na yo makomi na Nzambe elongo ilezoloba. Pour nous, c'est juste, car nous recevons ce qu'on mérite. On mérite nos crimes, mais celui-ci n'a rien fait de mal. Et il dit à Jésus, souviens-toi de moi, quand tu viendras dans ton règne. Jésus lui répondit, je te l'ai dit, en vérité, aujourd'hui tu seras avec moi dans le paradis. Que le Seigneur bénisse sa parole. La Bible dit, ezalaki na miyibi wabakaki bango na ekulusu na Jésus et mukolo wana ezalaki mukolo fo bakende babaka Yesu et puis bakende kotika Yesu na kunda. Mais la Bible dit ceci, ezalaki na mimo waza pembeni na Jésus moko aza kochola Yesu. Mais mosusu alobi na moninga na yete ozomona teke makambo biso tosali ezali ndenge wana to mériter soro toza na yango to mériter makambo toza parce que toza miyibi toza bato na mabe makambo oyo tosali to mériter yango. Alors Yesu ayebisi Yesu ndeko ayebisi Yesu alobi Jésus kanisa ngai tango koza na règne na yo. La Bible dit Yesu ayebisi alobi kaka lelo ngano tokoza na paradis mokolo mosusu te me lelo bien-aimé soki ezalaki na ngonga oyo tozoloba peut-être ntango mosusu kosamba na l'église ya pasteur aza kofavorize miyibi ya pasteur aza kofavorize moto ya mabe peut-être olinga kolongwa na l'église wana oyoki ke moto aza criminel moto aza motu mabe. Mais bapesi opportunité, bapesi faveur,
ete apema lisusu aza lisusu bia koza su na paradis malgré mabe na ye malgré mabe oyo aza na yango bapesi opportunité ke akoza na paradis. Bien aimé, tika ete ngolu na nzambe soki ezalaki na ngonga oyo ya lelo misusu okozala solo ngo église tochange église parce que pasteur azofavorize mabe. Mais na ntango wana Jésus ayebisi Moïse alobi lelo kaka okozala nga na paradis. Je parle de la grâce. Grâce ezali kotala identité ya moto te bien aimé. Nabiki na ntongo lelo olamuki ozokende musala ozokende activité ozokende rendez-vous. Peut-être otikaki rendez-vous ya musala rendez-vous na yo ya ko répondre na musala oyo kaka otikaki demande. Ebele peut on se opportunité te bakopesa chance wana te. Mais ici la Bible dit ceci et que neko ya moyibi azoki kalika pa be oyo lo pa be ngolu azoki ka grâce. La grâce c'est quelque chose bien aimé oyo ezali kotala mutu te. Ngolu etala ka identité ya mutu te. Ngolu etala ka ndenge moto azaleli. Moto aza moyibi, moto azali je sais pas comment, non. La grâce c'est quelque chose oyo ekitaka esika oyo yango ekokita. Ekokita même pas moyibi. Ekokita même pas mwasi ndumba. Ekokita pas ya criminel. Ekokita pas ya c'est pas magicien. La grâce ekokita pas muto Yesu alingo kitisango. Il suffit seulement que mutoyo aza criminel, muto aza moyibi à reconnaître kaka Yesu Christ aza mokozi pe mobikisi. Bien-aimé ngolo kokitela ye. Ici la Bible dit bien aimé et que moyibi oyo azui ngolu parce que bato nyonso bazalaki wana mutu ta ko ndima que moyibi azana Jésus na kulus à côté de la paradis le même jour. Comment vous comptez dans le paradis? Au moment où vous êtes dans la partie à prière, Yesu alaka ki bango paradis te. Ezali na ba apôtre, ezali na ba disciples, ba frères, ba bien-aimés dans le Seigneur. Les autres marchaient avec le Seigneur Jésus-Christ. Mais Jésus a promettre bango te et que vous comptez dans le paradis. Mais comment Jésus peut promettre na moyibi ete akokota dans le paradis? Negani Yesu akokota akoyebisa moyibi ke okokota na paradis. La grâce. La grâce ekoke noko kundola. Ata mutu oyo zanazo bano grâce. Ngolu ekozwa ndoki. Ngolu ekozwa mwasi ndumba. Ekomisi pe mwasa bosali na nzambe. La grâce. My God. Ngolu ekokozwa moyibi. Ekomisi pasteur. La grâce. La grâce ekoke noko simba ata mutu oyo azana na tina te ngolu soka simbiye ezalika mwangolu eza grâce. Et la grâce qui paraît d'identité à motuté. Comment Jésus a yebi que mutu aza moyibi mais yebi c'est que au na paradis. C'est ça la grâce. La grâce nzambe atala kana biso totala te. La grâce aussi ne regarde pas l'identité de la personne. La grâce c'est l'identité à motuté. Et zotala te ko za mwasi ndumba toza moyibi mais la grâce ce que c'est qui dit, il y a un moment où il y a un moïbi il y a Nekulus, ami Lelo, aux alentours de la paradis. Qui peut accepter et qu'un voleur, ou un message qu'on y va dans le quartier, et un jour, vous voyez, mon tout le monde va donner ma casse, et que voleur, on ne va pas promettre de go dans le paradis. Même pas un frère qui prie chaque jour à l'église, un frère qui cherche l'éternel, voilà qu'il est au paradis. Mais comment on va la Moïbi? La grâce. Bien aimé dans le Seigneur, n'a vu ça mutumo qu'on a tombé lelo, que la ngolu na nzambe, et koki kolongola yo quelque part, et commission peut quelque part. Nemozola nanga, okoza mwasi ndumba, okoza magicien, okoza nganga kis, okoza moto na éviter ce qui nini. Mais il suffit seulement d'accepter le Seigneur. Ngolu na nzambe koki dans la vie na yo. Yo ndimaga ke Yesu Kristo azaba konsipo bikisi na yo pe otiki mabe na yo ngolo na nzambe ko kita ya ngomona ka mwasi moso andumba me nkola asele ngolo. My God, Yesu asaleli ngolo, Yesu abikisi ye bene me bile solo ba toujours na libalik et des ala mwasi moko bile so benge elle était pécheresse azala ki mwasi oyo ba yeba ki azaki moto masumu
Mais tant que Jésus a yé, afin quelque part, il est zolo ba moi ça y est na malasi na yé, aye na parfait na yé, parfait va ne coûter trop cher. Aye a sopé na makolo Yesu, a pangusi Yesu makolo. Il est zolo ba parfait na qui trop cher. My God. Bien aimé, et lorsque les disciples ont appris cela, et même les gens qui étaient aux environs, ils ont appris que moi, je suis malade, simba Jésus makolo. Mais sous balobi, ceux qui m'ont dit prophète, alingaki yeba, moto azo simba la makolo. My God. Les gens qui ont passé l'autre moussou, azo na quatre églises, azo sambe la moto. Oyebe ta identité à makambo azo salate, makambo azo salate. Na église, maman monika ki pasteur, azo sambe la moi sur ya ndumba, pasteur azo sambe la moi mouyibi oyo. Bien aimé, la grâce ne regarde pas l'identité de la personne. La Bible dit que Jésus a lobby. Abi na ya kiawa. Bosukolinga makolote, moi sur azu malas na ya cher. Apprécie, my God. Moi sur ma lobby comment na ya la Bible. La grâce. Ngolwe koki kolongola mwasi na ndumba lokola mwasi azaki mwasi ya masumu ngolu ezuye epousse pembeni à Jésus. Le problème c'est de reconnaître que Jésus-Christ est le sauveur et l'unique sauveur pe tango azondima atiki makambo wana andimi que Jésus asala makoki ya kokinisele ngolu pe ngolu wana kokobikisa bomoi na ye. La grâce. My God. La Bible dit, Jésus a dit que botika mwasio batu muso azali pembeni babi non, comment yo okoki koya comment Yesu akoki ko permettre que mwasi oyo ayeba na kosimba makolo na ye. Est-ce que ayebi identité ya mwasi oyo? Soki ayebaka identité ya mwana mwasi oyo nde alingaki a permettre te ke mwasi oyo asimba makolo na ye. My God. Ne alingaki a permettre te ke mwasi oyo a touché makolo na ye. La grâce. Ngolu ezalaka ndenge wana. Ngolu ememaka batu te ndenge batu bazomona. Ngolu esalaka te ndenge batu bazolinga esala. Ngolu esalaka ndenge na ndenge nango. Ngolu ekendaka kolokota Mephibosheth esika azalaki ememi pembeni na David. C'est ça la grâce. Ngolu ekokozwa yo musika ekomi si yo musika. Ngolu ekokolokota yo quelque part ezwi yo quelque part ematisi yo. La grâce. La grâce du Seigneur ezala makoki ya ko amale yo ata place ozalaki. Okozoza musika na village. Mais ceux qui ngolu kiteli yo kuna na village ekomema yo ezwi yo na village ememi yo ti na ville. Ngolu ekobanisa sika mona bakonzi. Tuna Mephibosheth akoyebisa yo lisolo ya ngolu. Ekobanisa yo sika moko na mokonzi. Ndenge nyamana kina David. Ndenge nini batu mosusu bamonaki ngolu na Nzambe na Biblia. La grâce. Ngolu ekipaka te moto aza koka to aveugle. Ngolu ekokite partout esika oyo ekokite na. Bino ndenge na bisa yo zola nanga na tombo lelo. Zambalola pambolela ngayo. Zambalola pambolela ngayo. Ngolu na Nzambe eza possible pour ekitela kati ya bomona yo. Nazo sambela Nzambe yo moto zola nanga ete ngolu ekitela yo. Na identité oyo za na yango. Je sais que batebele bazo rejeter yo parce que za muibi, parce que za ndumba, parce que za ba complication, parce que za criminel, parce que za ki criminel, parce que za ki moto la milangwa, parce que ba réseau zebele, o bat bazo ko repousser yo. Mais laisse-moi te dire, il y a un homme qui donne la grâce dans la vie à qui il veille. Il fait humble, il est humble. Et puis, à ça, la kangolo na oye, alingi. Après ça, kangolo na oye, alingi. Soka lobi ke yo mwasi na numba. Okoma moto monene, okoma moto monene. Soka lobi ke yo mwasi na numba, wala pasteur, wala pasteur. Soka lobi ke yo criminel, okoma moto malam, okoma moto malam. Et ça, les kamangolo. Monto a jugé yote. Et ça, les kamangolo. Les problèmes, les alliés, il y a qu'à reconnaître. Koyeba. Koyeba, et yesu que ça m'a causé mobikis. Mais pour la question que Jésus-Christ a mon cause pour mon bêtise. Peut-être aux autres nanga yo moko na chambre na yo, peut-être aux autres nanga laissé par la bana na yo, mais tikana bisayo quelle que soit l'identité, oh yo zanango, ngolu na Nzambe ezala makoki encore dans la vie na yo.
ngona nzambe eza na makoki ya kopénétrer esika oyo ekokopénétrer te. Et ce qui est côté na kati ya bomoi na yo, c'est le changement bien aimé automatiquement. Eza ngolu mwasi oyo balobelaki komona na Biblia mpona ngolu. Ngolu tika ete nzambe alola asala bolamu moko atoza mosika lokola Mefibosheti azalaki. Tika ete ngona nzambe esimba yo, ngona nzambe ebimisa yo, ngona nzambe efandisa yo esika moko na bato yo moko koimagine te. Ngona nzambe etombola yo, matisa yo na bakonzi ekuto na bakonzi. Ngona nzambe esalaki ozala ofanda esika moko na bato ya minene. Ngona nzambe ekosalaki atotanga te oengage balicencie na vie na yo. Ngona nzambe ekosalaki ato ba niveau d'études très élevé te, mais oengage bato minene badokter baza pembeni na yo. La grâce tika ete ngolu wana esimba yo, ngolu wana eleka na komonisa makati na yo. Ngona nzambe ekosalaki osisi classe eke mosala eza te okodepose badossier malgré bato baza ebele na ntongo ndenge ozobima boye ozokele badossier na yo malgré bato baza ebele. Nzambe alola asala yo ngolu eke place otikaki dossier babenga yo semaine okaka tosali avant tokoma tuka semaine oyo même avant fin journée ngona nzambe esimba yo eseziri otémoigner bolamu na nzambe. Benga biso na numéro eza wana bien aimé, benga biso na numéro ezali liboso écran na yo. Nous allons partager avec vous, nous sommes en direct, nous allons partager avec vous toko associé na prière, toko associé na mabondeli. Nzambe alola kosala bolamu nzambe kosala ngolu na nzambe kosala. Dieu est juste, il est capable de faire quelque chose dans ta vie. A otala tante, a otala te okomina tango ya suka, tozala okomina tu es déjà au temps du soir. Non, bien aimé, peut-être yo moko kolobake na komina na tango ya suka, mais nzambe azotate okomina tango ya suka. Nzambe azotala te ke okomina au temps du soir. Nzambe yo somo okomina pokwa, nzambe azomona kozana na tongo. Hallelujah. Nzambe azomona kozana na tongo, nzambe azomona ke nano bandiku tute. Yo ozolela ozobake nzambe mpona nini boye nzambe azoyebisaka na bisa yo nanu kuta bandi te azala makoki ya kosala quelque chose. Yo moto ozolanda nga na Afrique du Sud, ozolanda nga na France, ozolanda nga na Belgique, ozolanda nga na Chine, ozolanda nga na États-Unis, ozolanda nga na Kisangani, ozolanda nga na Lubumbashi, même ozolanda nga na Kinshasa, vila Kinshasa awa. Ngolu na nzambe koki kosimba yo. Yaya ngolu etalaka nango motu te. Biso nde toyebi kojuge bato, mais nzambe ajujaka bato te nde biso tojuge bato. Yo kojuge muyibi, mais nzambe ajujaka muyibi bongo te. Hey my God, comment Jésus kokoloba ke muyibi wana okota na paradis? Yo ni bana mbula ne bana kosambela. Ata promesse ndambo paradis osozwa, tango osozwa te. Bato musu bazalaki jour wana bazwi même colère. Comment totamoni na Jésus alaki biso paradis te, mais muyibi oyo alaki paradis ndenge nini? Hallelujah. Musoko ozala alobi me ngai yo nasambeli nasali bafani baomoni me ndenge nikola apesinga te, ndenge ni mwasi oyo azona parfait mama oyo esobandi koloba. Le problème c'est de donner ton cœur au Seigneur à 100%. Pesa motema na epai na nzambe. Zwa vi na yo loba nzambe na lembi vi yo natika epai na nzambe, natika epai na yo ngolo okokitela yo okotika sango na vie. Kaka ndenge ozala lobi ke makambo na nga nyonso nkolo sois chargé nango, makambo na nga nyonso nkolo natika yango epai na yo, makambo na nga nyonso nkolo yawe esalelanga, makambo na nga nyonso nkolo mosusu aza te oyo akosala lokola yo. Nokomona ngolu na nzambe ekokota na vi na yo, okomona ngolu na nzambe ekosala makambo ya minene. La grâce ngolu ezala makoki ya kokundola yo, ozala makambo ebele na kati ya vi na yo, ozala bolamu ebele na vi na yo, mais loko ekangi yango okangami quelque part, ozolinga kotika vi wana te, yango moye mpe ngolu esopana eza te. Bien aimé, bato nyonso alobi awa meme moyibi na ekulusu areconnaître na autorité ya Jésus nde ngolu ekiti na vi na ye. Meme mwasi oyo ayaki na parfait pa ya Jésus areconnaître nanu Yesu Kristo apakoli Yesu parfait. Il est zoloba de Jésus alobi ete mwasi oyo bakoloba pe kombo na ye balobaki kombo ya mwasi oyo nelepenga na zoloba yango mpona koyebisa ke eza likambo ya ngolu.
Alléluia. Ngolo qui parata été aya. Yo motosolo na ngolo qui parata été. Ngolo qui parata été. Ngolo qui parate on aza mukuse to molai. Ngolo qui parate ki naza mwana to mukolo. Soki ngolo ese kite okita place ya ngombo welingo kita. Pesali makambo na ngati ngolo. Tikate ngolo na Nzambe ekita place yo zali. Ngolo na Nzambe embe mayo quelque part. Embe mayo ba dimension. Ba dimension yo ko komate. Eli makambo yo ko sala ta ngolo ko me mayo. Ba dimension yo ko komate. Ngolo ko ko me mayo ba dimension mosusu. O yo ko komate. Comment na komi ko vana place ngona ba cause. Ngolo na Nzambe. Comment na makambo ezaki pasi bonanga na réussir yango ngolo na Nzambe. Comment nga yo banda na botama tilelo na sala bomoy ngolu na Nzambe tala batu balandela basantela bango bien oyo ka muteza ba médecin ba garde du corps mais lobi yaki okufu yo lia ka matembele ya pamba o melaka pondu ya mai ta mususu no so mfuto zola lela mais za malo batela yo ngolu eza ngolu bene me eza likama ngolu ngolu wa mto moyen péché ngo ezati na bina yo o Nzamba lobi yango ko sala. Soko lobi ke na batela mutu ale akama tembela ko batela yo. Soko lobi ke na kati se ba vie akende akati se ba mboka minene okokati ba mboka minene eza ngolu ata batu ba yimi lokola mwasi oyo ba Yesu mais soki ayeba ka vraiment ke mwasi aza ndumba problème eza nazala ndumba te ngolu se kitili kola bo moyanga azala ndumba te eza likambo ngolu ekiti oyo pesa a décider la vie batu asa décider bongo yo nano ko condamner nga moto condamner yo te tango le sekiti na vie na yo moto condamner yo te tika masum tika mabe lelela Nzambe tika masum tika mabe kanga wana Nzambe ngolu ekita na vie na yo tika te mutu wazo kanga opambola na mukolo lelo sula nanga ozola nango pambolama na kombo na Yesu ngolu na Nzambe ekita na vie na yo ngolu na Nzambe ekita na bomoi na yo ngolu na Nzambe ekita na misala na yo ekita na ba projet na yo ekita na ndako na yo ekita na bana na yo ekita ata bana na yo ozola mbongo malonga te basilisa classe ngolu ekita kuna na bi ata musala na yo ezo avancer te ngolu ekita kuna ata makambo na yo ezo kende te porte ekangamaki na bi ngolu ekita kuna musala otika kidosie na yo ezo simba te na bi ngolu ekita kuna no de Jésus makambo nyonso ekendaka liboso te na bi ngolu ekita kuna maigale na bi ke makambo ezo simba te esimbaki na 2020 na 2021 ko simba parce que totanga likambo ngolu tobeke tande oza année ya lumière eza likambo ngolu ekotala kata bomoi na yo makambo mo eta 2020 omona na 2021 soko ozaki lokate na 2020 koma mama lopango koma papa lopango na 2021 soko ozaki classe na 2020 na 2021 osisa classe au nom de Jésus ata oza na eloko te na maboko na yo nazotindika ngolu natindikeli yo ngolu na makasi natindikeli ngolu na makasi oyo ozorecevoir ngolu siko ozolanda nga esalamela ndenge ozondima na kombo na Yesu Kristo natindikeli yo ngolu na Nzambe esimba bomoi na yo esimba nyonso ya vi na yo ngolu na Nzambe esimba makambo na cascade epambola na cascade efungola bapota ya cascade ngolu na Nzambe etombola yo na cascade bato bakamwa ata bato bakamwe parce que ezala bato bele bakokamwa bakolobaki ndeko ya pambola mindenge nini awuti wapi azalaka wapi alalaka wapi problème eza oyeba place nalalaka te na sita pambolami problème eza oyeba place nga nawuti te na sita pambolami na sita boyina bato minene problème eza te koyeba identité na nga parce que nazala koka nazala aveugle nazala moke nazala mokuse eza likambo ngolu nazala moto oyo nayebani te ntango ngolu ekiti likolo ya vi na nga omona na koyeba na mokili mobima Nzambe ola pambolela ngai au nom de Jésus olamo Nzambe esimba yo. Nous sommes arrivés à la fin, bien-aimés. Na pamboli yo moto zuta kolanda nga faveur Nzambe simba yo sikozali na tongo na ndeko ka tobondeli olamo Nzambe simba yo. Je sais celui qui est tellement plus fort que celui qui est dans ce monde olamo Nzambe simba yo sikozali Nzamba lola asimba yo nazobondela pona yo moto za na kondima yo moto za na foi transmission miracle est impossibilité miracle qui part en distance ya même nous sommes na télévision miracle qui peut distance te miracle qui peut que oza musika oza wapi Afrique du Sud te kaka ni ozolanda nga ozoyoka son na nga ni ozobima ozoka maloba na ngai
moto ekota esika yo ozali atozobela banda kotelema banda kobika au nom de Jésus atozala problème banda kotelema au nom de Jésus banda konimete makambo wana ezopesa ma solution kaka na mokolo ozozala nga au nom de Jésus Christ faveur nzambe ekota esika yo ozali esika blocage ekotaki efungwama au nom de Jésus Christ de Nazareth atozala nga na mbeto pito ozala na mbeto pito lali ozolanda nga oyokanga son ya pamba ozolanda nga na écouteur nzamba lola amona yo visite yo nzamba lola mona yo nzamba lola bikisa yo nzamba lola kangola yo nzamba lola délivrer yo nzamba lola sauver yo nzamba lola abikisa yo au nom de Jésus 089 744 94 02 089 744 94 02 okobenga biso ya numéro wana bien-aimé tosolola na yo mpe tobondela mpo na yo to orienté na baprière okokomela biso na WhatsApp na numéro topesi 089 744 94 02. Que le Seigneur vous bénisse. Nzamba lola apambolela ngayo na mipiku. Na obi nzamba lola apambolela ngayo na mipiku. Bonne journée à tous. Que le Seigneur vous bénisse. Journée le pambolama. Na pamboli journée na lelo. Na pamboli journée na lelo. Ata osika ki dossier. Ta mozo kende. Babenga au nom de Jésus. Ozo résultat. Ozo musala. Ozo mbongo. Na journée lelo. Ozo mbongo. Mbongo yo ka solo na place ozali. Mbongo yo na place oza. Mbongo yo ka solo na yo. Mbongo yo ka solo na yo. Batu baza na besoin na yo. Pona musala oyo salaka epesa yo mbongo au nom de Jésus Christ nzamba lola pambola na ngayo nzamba lola mona yo nzamba lola visiter yo au nom de Jésus Christ. Que le Seigneur vous bénisse bien-aimés dans le Seigneur nzamba pambola yo nzamba pambola bande konyoso obosi occasion ya kolanda biso tolobaka toujours tango nzamba visiter yo ko hésiter te lokola bande ko bele baso témoigner basa ko so ba témoignage basa ko pesa so ba témoignage. Voilà, et ça malamu mingi na ba o bozo tina biso de ba témoignage na bino pona makambo nzamba za kosala nzamba lola pambola ngayo tango zo mbongo kobosa na dimité moko na zo mifo ezala bomba yango malamu parce que ça fait partie de ba témoignage na yo nzamba lola visiter yo na pesi merci mingi na sina télévision na équipe technique mobimba na pesi directeur général Gino Kombuzo merci mingi mais c'est na président directeur général PDG ezali bongo